canapé oyo bana e Mike balala 14 nini penye la mema mobali video bima so fiba mobali etolomo likola ya canapé ya canapé wana penyel yebisa biso na mama na mama lopo mtayebisa ko bosa video ya sex tap yebisa biso de sex tap vidéo vitesse penye yo yaka oh montre na Mike kalamba ya partout na bosani moi mabe vidéo bimaka montre bima na de momi oh batu bayaka casting na majabu c'est Mike atoboli bango vidéo vitesse sana bango yango na so baboti na mibala batu bana bata mibali bakoma ocha bango mala en plus bango peke ba mibali on peut bazwa na Maman Denise, moi je te félicite. Il faut traiter les genres de personnes. Comment on est Maman Denise, elles ont c'est ma colo hein. Bache na chipoi, bien, on a Belgique ma colo ngulu na bana. Bino bokansani so boti na mobali, il faut comme ocha moi ba mobali mal à l'aise pour botter les bana. Non. Vidéo vitesse. Penyel. Amusisia na musisia. Cuidado. Zawadi agaramina na boy kama machine Deniles amupikia bato misato na bana baba Rigo King vidéo vitesse yango na felicitera pasteur Francis Tatou aboya na ekolo Congo aboya na mabela bakoko ouais un blanc qui va me chuchoter dans leur pays en français avec des français ouais. Et qu'on les canaux TV5, na placer les canaux réseaux sociaux, bah tiens miniature. Oui bien formation à TV5 et les cas vite fait. Vite fait 4 et 3 secondes. Pasteur Francis Tatou, il est séparé avec sa femme et voilà. Machin to quoi tu m'as na météo. La météo. Vidéo vitesse. Donc Zawadi. Alobi, ichoka bambi. Na marena. Chez na Swahili. Zawadi atomboki na Swahili. Yora siko. Akoti na anglais, English, yawe hoshmi. Bango na baloba mnorona. Anglais, zawana makasi bomi baleo basala na mama magisi. Oui, Zawadi. Tu m'as menti. On dit man on ça crédibilité un pasteur. Agara minara boy ka machine na Swahili. Et la monte. Vidéo vitesse. Quand peña la bimi Zawadi ayeti. Gisèle Roya. Ba déclarer de Niki Menga. Mili ma réseau social et déclarer Niki. Tu es tellement soumis, ouais. Il faut venir sur la toile. Akoya. Niki conseille on peut se place au fandi fanda na papa. Kolana no envoûtement hier à internet. Tala akoya. Vidéo vitesse. Peña la comédie il faut Mike alobango. Canapé au bana nga balalaka. Biso to baluba. Chuba ou existaka. Ouais. Yongo to mona kama na peña la na koma ko bela mingi kayon. Ngo bela ngo kende. Ozo ko baso moko mundele te mwana na nga kota sama bele. Normalement. Non. Vidéo vitesse. Gisèle Mpela bossa na Fachi Beton. Ayaka ko truma. Banga bala musango. Banga so ba ekolo moko na peña lo. Kasit. Oh bobo iti. Mama mama Denise Nyankero mafuta awa boy. Bazé kolo moko. Moi c'est Denis les yana qui na sur la toile bois qu'elle est Denis les bajet. To bomona vidéo. Oui. Vidéo vitesse. Peñel de trompe-toi. Au monde nickel qui mobile na braza. Kende braza mbando kenda ko pesa ba donc. Oh Niki mobile a super ya braza. Oh kana eka za poto. Ala braza vilwa. Yena poto de baby sa caché judiciaire. Akata motema. Avimba ndamda. Bon. Ah tika moninga si mobile kitoko. Ba bien comme na lazy. Vidéo vitesse. Peñel oyoka quel lenga réseaux sociaux. Omoni mokili o fo mokili. Fo monde. Soko chelo kolo. Tande bébé sa vie à Deniles. Ouais. Réseaux sociaux. Papa na yepe muta pesa ge ba poa, chege ba poa. Imagine toi ce que place yuana tanga lata kale so kangi photo mamu lopo mutatinda ka cha réseaux sociaux. Allez-y comprendre. Si ya kaloba na bisoni on sa publicité mais ya ba kale so. Ouais. Vidéo vitesse. Ne fais pas les pardons. Oh et comme moi soana a sali après divorce et ça démange. Alors mériter le sous temple on a été ya Mike Kalambai. Qui pote mutaki otekona Rebo King ba Rigo King. Rigo. Vidéo vitesse. Mike to bengo 3 fois. Maramba bolingwa batu bakota kate mais ba risque vina yo na réseaux sociaux. Peñel, tu es méchante. Ouais. Les sauces là de Chibaou que tu avais mangé avant le mariage, c'est ça qui te remonte ta tête. Vidéo vitesse. Donc, vous faites on dit bien Maramutu Peñel la salle en conscience na intoxica qui était pour la côté ma bête ça choix na yé.
Et là, qui choisit Péniel, ce sont des genres de personnes, quand ils te détestent, il faut qu'ils aient détruire yo. Si vous voulez, aligner à Zongé, la biso frère Kalamba, pas bon, mais bien. Zongé, l'autre pourquoi vous faites du quoi biloko Zongé là. Aïe aïe aïe. Sinon, il y en a. Ouais. Au balier honoré. Au tcheye zemi. Na zemi moi anwa liboso na libumu. Na libumu. Pe zemi ya munene. Au bête jusqu'à l'agonie. Et ça l'a raté. C'est-à-dire, il y a quoi dedans? Il y a déjà de mal là-dedans et la trahison. Ouais. Comprenez? Ouais. Pasteur Mike a été clair. C'est-à-dire, Péniel la bande a triché depuis Nandara Libal. C'est comme à niveau au bête à Kaebongo. A ça a triché. Toké wana to avancer. To zongi na ngamba Péniel. Ouais. Babali yo, ba dévierger yo. Ba chona na Apprécier lenga mokili. Mamulopio peut te manipuler, mais mamuloto poete mutu akotaka na munoko na lobake Mike alala katina ba cousine yo. Là c'était pas mamulopo, ouais. C'était à toi. Et puis tu étais venu avec des preuves tangibles. Ouais. Na toile, oh ba tout ba inaka Mike. Que Mike alali na ba cousine yo, okanga na mama bokilo, na mama nani? Non, maman. Ma mère allait qui boue. Na mama leki na ye, tout ça. Yanga lobi na Swahili ya lobi boy. Icho kabambi, anasasi Péniel. Agara binana boy kama machine geza kitaki place. Ya, okapa nguye kite zawadi geza wata kocha makambo. Mwana bata na. Mama ikao sadi ni zawadi. Voilà, mbote na balandi ya masolo ya balabala idéologie TV presse présidentielle to ye lisusu. Tant to ya rasere mambo sikeyaka balobi esika tu bozali ba bon moment ba bon temps. To ye lisusu lelo na kati ya masolo ya balabala poto pesela kaka ba idéologie ya ba actualité o eza na toile o ezokoyela biso chaque jour chaque moment. Alors lelo to yeli bino sujet o to solo la yango pe to loba yango déjà mingi. Alors lelo to zongeli yango lisusu parce que to moni lisusu couple ou libala moko boye bandako exister et kabwanaka mais par rapport à l'actualité to moni lisusu mikolo ba vidéo pe base par rapport ya marambo uti oleka na kati États-Unis et la mususu mambo ebele lelo to solo awa pembe na Cynthia Bofonge mama soso yoka beauté yoka linu ezo sekezo pesa na lengi. Ça va Cynthia Bofonge? Ouais, je vais bien par la grâce en fait. Toujours on attend. Tozali toujours. Toye awa Cynthia Bofonge toleli to la muki bou. Tomoni live moko epeli susu ya Madame Péniel ex-femme ya Mike Kalambai alobeli apeseli par rapport ya live asalaki aye kosenga mobali na ye Mike Kalambai pardon asengi pe na ba bokilo na ba famille ba tutu oyo asala mabe ba pardon par rapport est-ce que par rapport ya live oyo Péniel asalaki toki ko décortiquer yango ndeni Cynthia Bofonge. Il y a les dieux dedans, malgré Baloba, pardon, c'est une puissance qui libère. Ouais. Pasteur Mike, tu es un pasteur. Il faut doser les jets. Bon. Il faut bomber les pépés. Bon. Le problème, c'est quoi? Ouais. Il y a des pardons qui ne pardonnent pas. Qui ne pardonnent pas. Il y a les pardons qui pardonnent. Il y a des pardons qui pardonnent. Ouais. Mais il y a des pardons sous. On peut te pardonner, mais on ne peut pas te laisser venir comme ça. Comme ça, ouais. Tu vois? Ouais. Ouais. Péniel avait déjà passer des limites. Pasteur Mike a bien dit dans l'émission Alobi Nini. Alobi, imaginez-vous, Moutoué qui sur la toile, Aloba Boye, na subir violence, Nandara Libala. Je suis d'abord un pasteur. Ouais. Moi, je suis à Zanazemi. Si na komaka na niveau, moi ça na zemi ya munene, pe moi so na balaka na mbongo na honora. Na zemi ya munene na bete na niveau wana. C'est-à-dire quoi? La tricherie existe. Ouais. Pour Moutou, comme alors indirectement. Moi, si on a mon honoré, na zemi amune na takutu na motema mabe. Na beteti na niveau ana. Si na niveau ana, na zemi na libumu. C'est-à-dire la tricherie existe. Péniel avait triché dans la maison de Mike. Donc Péniel ndazawana. Donc, oh ya laksaki na katsali. Oh ya laksali après na internet. Eza vie oh banda ko sala cacher déjà. Oui. Eli, moi sinon yanda. Ouais. Au balier honoré. Au tcheye zemi. Na zemi moi anwa liboso na libumu. Na libumu. Pe zemi ya munene. Au bête jusqu'à l'agonie. Et ça l'a raté. C'est-à-dire, il y a quoi dedans? Il y a déjà de mal là-dedans et la trahison. Ouais. Comprenez? Ouais. Pasteur Mike a été clair. C'est-à-dire, Péniel la bande a triché depuis Nandara Libal. C'est comme à la niveau au bête à Kaebongo.
azako tricher. Toké wana tu avancer. Tozongi na ngamba Peniel. Peniel a dit mon homme, pardonne-moi, précisément. Mamoulo pour mutachaka ngana berer. Na le canatoile pour na sambusa mobali na ngai famille na nga. Peniel, arrête de nous mentir, t'es pas une gamine en fait. Na âge nini Peniel yo ba manipula yo kaka. Ba bali yo, ba dévierger yo, ba chona na mokili. Mamulopio peut te manipuler mais mamuloto poete mutu akotaka na munoko na lobake Mike alala katina ba cousine yo. Là c'était pas mamulopo, c'était à toi. Et puis tu étais venu avec des preuves tangibles. Na toile o ba tout ba inaka Mike que Mike alali na ba cousine yo okanga na mama bokilo na mama nani ma mère Aleki boy na mama Aleki na ye tout ça ton homme mobali na yo papa bana na yo que mamulo po mutachaki on erreur ya na toi te Peniel oyoka ke lenga réseaux sociaux omoni mokili o faux monde soko che lokolo tande bébé sa vie ya Deniles réseaux sociaux papa na ye pe mutapesa ke ba poa cheke ba poa imagine toi ce place wana tanga lata kale so kangi photo mamulo po mutatinda ka cha réseaux sociaux allez-y comprendre si ya kaloba na bisoni on sa publicité mais ya ba kale so tout ce qu'on peut c'est la batte. Peniel t'es pas une gamine. Oh mon mkete. Ok, des 28 ans. Avec des enfants. Oui. Parce qu'on a 28 ans, on force moi on a bien. Ok, ma pena ma casse. On force ça moi dans l'hôpital. Si tu as besoin ma solo et ça passe parce que ceux qui l'ont dit les solo et on bien senti que malgré ils ont singa pardon mais à mes solo batté ils ont senti que ça n'a pas. Oui, il y a des pardons et des pardons. Et là, pardon, sincèrement. Et tu le pardonnes. Peniel a écouté pardon parce que comme on dit, l'engagement qui dit quoi pour. Amoni sko bezi yango susu na kati États-Unis comprendre que penda ça moi si star ya blanco ga mambo mikie miko ba cheke nere. Vous comprenez? C'est que tout ça, c'est-à-dire quoi? Limiter les cas. Tout le monde peigne sur les cas, limite. Tu peignes la comédie, il faut que le bango. Canapé au ban, balalaka. Biso toi, baluba. Chibaou existe à cas. Yongo to mona kama na peigner là na koma ko bela mingi sayon. Ngo bela ngo kende. Ozo ko so moko mundele te mwana na nga ko ta sama bele. Normalement. Chibaou nde mutebeta mwana na. Canapé oyo bana e Mike balala 14 chinine peigner la même mobali vidéo bima so fiba mobali et tolomo likola ya canapé wana Peniel yebisa biso na mama na mama lopo mtayebisa ko bosa vidéo ya sex tap yebisa biso le sex tap tu te trompes ma chérie. Donc, toi, on ne te pardonnera pas parce qu'on est des balouba Mike Moulouba quand tu le trompes il te rejette. À 5 maman bokilo pardon. Non, na balouba il faut cérémonie. Mais à 5 mois célibat là, bango de se séparer. Na balouba pèse la déjà. Ceux qui ont divorce c'est côté, nous allons on a besoin on pas battre na balouba. Oui, parce que il y en a d'autres gens qui traitent que Mike Kalamba tu es un pasteur, il faut toujours pardonner. Les cérémonies Chibaouin ne fait pas les pardons. Et comme moi soana a sali après divorce, ils ont des manges. Alors mériter le sous temple on a terre. Mike Kalamba. Qui pote, mutaki otekona Rebo King, Rigo King. Rigo. Bébé, une femme de pasteur. Au bébé ça répète. Crédibilité à pasteur Mike Kalamba. Ça me teme. Souffrir Mike Kalamba. Mike to bengo 3 fois. Maramba bolingwa batu bakota kate mais ba risque bina yo na réseaux sociaux. Peniel, tu es méchante. Les sauces là de Chibaou que tu avais mangé avant le mariage, c'est ça qui tourmente ta tête. T'as la sauce à Chibaou on a méchant avec balouba. La muluba na ebi marambona ndeli kaka. Non, Mike comprenait que déjà que momi oyo par rapport à ce Libanda, sans c'est le bara. Oui. Et là on aurait été na porte en daku na yo. Et là on aurait na porte en daku ngo kota souté. Oyo ka pene ba bendi pa milimo. Chibaou. Vous comprenez? Chibaou soso wana. Alors Peniel, ils ont contacté tantôt ndo zongeli biso sur na toile na ba live na yo, conseiller ba pardon. Ouais.
yo ba archive yo zawadi yana bimi na toile zawadi asiliki ke Peniel muta contacta ka ba nuire Mike ndeni lelo ya senga pardon ba chaîne bino yokani ha zawadi wana songi kanda awsala live ya lobi bulo yondo yosongela Mike ankabo yo ka zawadi alobi ichoka bambi na marena she na Swahili zawadi atomboki na Swahili yo rasiko akoti na anglais english yawe bango na bango baloba mnoko wana anglais za wana makasi bomi baleo basalaka na bango magisi oui zawadi Peniel tu m'as menti on demande on bisa crédibilité un pasteur agara minara boy ka machine na Swahili ezala monti si tu vas faire maman so zala be la caméra zo ba bana Swahili ne agara minana boy ka machine yango na yebisayo alobi mabi Peniel agara binana boy ka machine ichoka bambi amusisia na musisia okoki jamais interpréter bon okanda solo babi yeke zawadi nde azalaki na nkema lobi Mike Kalamba azabena na kimobali azabena na eloko wana mibali balingaka alors yo nde ocontactaki ye par rapport bokende nango na ndenge yango alobi na Swahili alobi boye ichoka bambi anasasia Peniel agara binana boy ka machine geza kitaki place yaya okapa nguye kite zawadi geza wata pocha makambo mwana bato fa na mama ikayo sadi zawadi atomboki complot omoni so bato asali complicité wana complicité wana yango na bene yobima wa comment se fait-il yo koko abandonner poste bande des hypocrites bande de kidnappés d'internet bobebisa bafia bana mibali boyokana bosala click zawadi adi yelinga ye manzembo wana te na sima te liboso te na sima au début ba intoxication oui abi Peniel mutati Peniel muta fulaki pe likamona makasi deniles na CC donc omoni bakilnaper na bakilnapers à réseaux sociaux Peniel amusisia na musisia cuidado zawadi agara minana boy ka machine deniles amupikia bato misato na bana baba Rigo King bino Mike il vous pardonnera jamais. Oh senti Mike ça l'émission ana. Taka azongisi Marius Munga. Abine Marius. Tala na sabino to tiko sala mabe. To zonga sérieux. Ouais. Ena mabe mususu so sali mutu. Ata sécurité mo tanga rovanda raisonner, à regretter. Ouais. Abi maintenant. Mike azongisi Marius, abi Marius. Nani yaka na toile. Exposer vie. Oui. Nani a exposé vie na biso ya ndako. Nani? Peniel te pardonne même si tu as appelé Mike mon homme. Il n'est pas ton homme. Il est l'homme national du Congo. Moi mobile wana yo yesu na toile fingi o magnoli ba tutu après le lobe sous mon homme. Bolinga mabela le umela mikolote. Si réellement linga ka mutu wana. Tant moni que erreur mo komi avait bota misisa ya rando yaka simplifier master ndeko mobile nanga limbisanga bato balingana makasi bakanga mabinemi ya ba 2 jours 3 jours te bato balingani bato mo bana vrai amour tandis que yo ozaka ko tricher de na kasanda kalibala ata bazo intoxico yango ekoki kosala mate o exposer papa ya bana na liboso ya vie botika kokota mamulopo Peniel asa mwa mukete ba devoir chaka apanzaka makolo abimisaka bana ne na hôpital mamulopo to mutakemba ka yango Peniel oza conscient na makambo sala nengo yo bimisa komba mamulopo bimisa pe kombo ya bato ba esaka o déstabiliser Mike Kalamba po baza singeza mulai po zawadi alobi na Swahili to imam zawadi alobi te ba Swahili bota video wana amushishia na mushishia salon de beleza atmo amour amushishia to zaka kawa kosaba suki maramnyos. Voilà, c'est-à-dire que tu as toujours en continuité par rapport à l'isolo toujours qui est bien ici Tchabofongue par rapport parce que ça la passe au moment qu'on a la perte de la famille source ma benyo soyera na vie il y a parents et quoi l'arabe sont mibali alors lelo ceux qui te mona bien on comprendre que no ba ressources tout Peniel la zone na toile na perdre na vie mutu perdre na vie lelo a perdre mamulo pana mbane afana l'aise ataye mutatinda ki mutu nyoso so problème na likamba ta so yo pesa un conseil so lobi na mobile na sa mabe na loba no boya yi
polobi nanga boma polobi boma asa mutu mabe non ba no boya ako éviter risque parce que otalisa ki mamulo pour que Mike aza sorcier Mike aza bo et on mamulo pour pas ça que sommes sur les réseaux sociaux asa ki na conseil au pesote mutu alinga boma yo ya li passa pa leki wana makambu nyasa ya mbiji ezaka na ibsayo ozokopo ça to landi bien bon ça to talipe bien vous savez au monde bino bana basi tango sana nous na ibulenge pour ça gêne parce que bakaboy na Mike Kalamba ya zengina âge à 22 ans et 26 ans les loyo a coxi 28 ans alors bana basi bozaka na ba puberté pe bo mwana soki déjà mutu mo aye pembe na ye ko intoxico mutu ako bebiso pe mutu tantôt eloko ezanga ki eza bon encadrement parce que tozotala pe état na ye nazosola na yo tozomona yango lelo mwana mwasi akolaka te oza mpe mwana mwasi oyo tozosola eza pembe tozosola penel maza mpe mwana mwasi tala penel azalaki na mama na papa eza différent na biso bato tozalaka mal encadré libanda boye papa bato ya misusu vie mo boye nde moto aencadré yo mais bakutana bango bazalaka na bapapa na bamama penel azalaka kovanda mboka moko ndako moko na bapadrine na bamadrine ozo comprendre yebisanga azalaka na bayaya ye kuta azala mutu mo boye teke akenda koluka mbongo olia ye moko ozo comprendre eza différent donc so tolandi bien makambo tu penel asalanga na conscience na ye baintoxikaki ye te mpe bakotisaki mabe te eza choix na ye. Et là, qui choisit Peignet, ce sont des genres de personnes, quand ils te détestent, il faut qu'ils aient détruire yo. Si vous voulez, aligner à Zongé, les biso frère Kalamba, il faut bon maïe bien. Zongé, l'autre pourquoi vous faites du quoi bilo ko Zongé là. Aïe aïe aïe. Comment est-ce que la maman bana? Oui, maman bana. Parce que Maggie parle dit ata bana pe bana po mutako bon maïe pour na bana na ye. Oui. Kala sous les solo okenda kokosela Mike sous makambo kena pesa bana mbongo te. Alors ba pesa boka $20. $40 ba $20 mi balé bana ne wana bipe na ye mbongo na luka. L'état nanu ya poto na futa bana. Bon. Si ko chiba pesa bango $20 so $40. L'état poto musana eni. Abi mais on s'appelle mutema mabe mon chou. Penya chiko kosela mamulo po eko. Nyoso ba $40 to ba ka mamulo po mutayaka oloba. Ata yo moko. O ka kelengere. Mike akipaka bana te, asela bango eloko te. Donc kamusi bato ebele sinja bofongi. Non, Penyel. Yonde bosana no kande Mike. Na ba séparation mususu existaka. Gisèle Mpela abosana Fachi Beton tilelo malgré bana na kati. Bana mi balé. C'est compliqué. Gisèle Mpela bosana Fachi Beton. Yaka ko truma. Banga bala musango. Banga nyoso ba ikolo moko na Penyel. Kasit. Oh bobo iti. Mama matsa mama Denise Nyankero mafuta awa boy. Bazé kolo moko. Moi c'est Denis les yeux qui sur la toile à boire qu'elle a Denis les images. Bon mon vidéo. Oui. Ah puis c'est le char des tomes. Ce sont des tomes. Aïe aïe aïe, n'a pas avancé to koya. On se comprend. Ouais. Tout ça là-bas tout. Bah Gisèle Mpela oh, ayaka ka être monté président na biso boga ya swege. Papa ya bana le commandant suprême muto ayibi ko kipe batu. Oh ningisa ma Denise Alaxo ta Nyankero mama Denise Nyankero. Première dame. Muna ba simbara te. Bango ba ekolo moko bango ba niki ba penye. Eza clique na bango en fait. Musana bango yango na so ba boti na mibala batu bana bata mibali bako mo tia bango mala. En plus bango peke ba mibali on peut bazwa na. Maman Denise moi je te félicite. Il faut traiter les genres de personnes. Comment ma Denise azong c'est makolo Ba chena chipoi pian zonga Belgique makolo ngulu na bana. Bino bokansani so boti na mobali il faut comme ko tia mo ba mobali mal à l'aise pour botele bana. Non. Bazawa comment mon Zion aviva bien na papa ba Penyel yondo sana orata pour Mike lelo so azongeli Penyel et comme ata basali ata pandi makolo tina suka so raisonner ka babiloko ana na ba vanda te mabe ya kaka oyene yo comme muto yo kufa alors pour babiloko balobaka il y a des pardons qui n'en pardonnent pas. Na limbisio boye po na musal na nzambe mena muteme tikale lembo na kokate revendre dans 10 à 20 minutes. Parce que tu m'as choqué au moment où tu es là. On a mille raisons par rapport parce que kozala un encadré ya famille za facilité pe na ndako o déjà papa na maman bima bana ba ko mona ra tanto papa to mona musala alors ba mona su maman na eko zonga soka zongi azaka na ba pili na mutema et kozala scandale tanto côté ya bana to côté ya papa. Oui. Sikoyo, moi j'avais bien aimé Mike Kalamba. Pourquoi? Tala a rappelé qu'elle est passée. Oui. Mais à Ebisi Marius Sabi non boyo kota na ba obu pour Zion na okola. Ouais. Na 18 ans ta l'émission. Ah ta l'émission archive Mambutu.
Mais voilà les mamans bango sex tap. Qui a les un pasteur son père pasteur qui n'a ko recadrer maman na réseaux sociaux. Biso pe ba journaliste to tika bikota kota ba famille ba. To lui koyoka actualité te ba to ba beba na bolingo na bango. Rebona inosa bango wana. Bolinka boye ba bino mutu bosa libala ne kufa mboko Kongo ba libala. Ekufite te inosa na rebo kufite. Rebo. Yaya. Rihanna kutu babotisi babali ete siko yo oboyela mobali no par rapport ani ata muto sombela ke voiture il pas fait ça bonne opportunité ta vie il me ça pèse stabilité ya okoma opazali so perdre innocent ya muto lala na anglo la mukana anglais ya tire ba sentiment bolingo e pasi bimambo ka mpayo comprendre que ba bébé lo kwa ba innocent na baza difficile ya kozwa bango ba bébé wana ba koma pasi na bamboka mpaya baya yo mikolo mutu bawelela bango bakanga bango babwe vanda na école patex zaneli fobo kotika tante rebo chul balobi kotika inosbite zala na e bundana na e ti na komba ya suka sino te yo no koma perdante lelo oyo komi déjà parents obota na innocent kolana no ba mpepo ezoleka te mais par rapport à toto ekipe geno boza na bino même temps on est dans les réseaux sociaux internet eza base. Malgré bana bazawana ba famille baza ba parents ba kompena mulunge bo lukaka bo arrangera makambo familial na sepeleka na message dayo reboye mo kapesi message alobi bien alobi ayesi ben interno alobi bien mutu tout oya sali publication a commis ba n'importe quoi wana tout ezo dépendre na rebote yena mobile ne bana problème ité pe soka na problème na mobile na ye ba bongisaka na ndako e jamais obima libanda alors oh tout eleki libanda wana ayebi yango te pe etalieti. Moi c'est maele moni rebo so azala penyel oui mais via Mike kalamba ye koma musika oui mais via Mike koma musika vous comprenez que moi si moi dans idéologie intelligente femme. C'est pas un message intelligente. Na innocent place à fanda gabena moi c'est on kufaka na alors yo peniel ba ningisa yo ka boye on ningani yo na rebo ba génération moko tasi ko moninga na raisonner yo to ma merde de la famille moi mabe a chap peniel ne RP mais yele lo chile yo bana mbali na majab mobali nana o chinda ya majab ba majab ba tazani babenga mobali na majab te mobali zawadi papa bana zawadi Keye mtaloba ke o finga pe majabu. Tala majabu lela ena baba na mikie. Recrutement de petits enfants. Yoka actualité et yoka baise. Zawadi, il faut essayer un peu de parler lingala. Nous les communautés congolaises là. Tango yaka na sima te liboso te na sima. Tu avais parlé ça lingala. Ako service na anglais pour arrêtez de parler you are you. Tant qu'il fallait lingala. Yo vraiment. Cagé judiciaire na réseaux sociaux. Pas caché bébé. So bon ka Facebook mon na penyel Zawadi. Keba. Gisèle Impela surtout Gisèle Impela yo. Ma Denise, I love you so much. Les seuls mbando nyoko azongi se Belgique makolo. Kangi se bisaka lobi na mpuk na bikedi nyonso bolongo. Mema yo. Tolingo yo ka binote. Bino. Alors Cynthia Bofonge conseil ici quoi est que moi si parce que moi si le solo bêtise moi si ceux qui moi mobile ya zoki ba décision par rapport à ça parce que moi si né au commissaire qui m'a na degré oyo alors conseil ni ne ko pesa na ba ndeko ya basito peniel ye muto za actrice ya scénario ya mambutu ya mabe eleki na libota na e na maikalamba conseil ne ko pesa batu. J'aimerais dire ceci en fait Peniel la vie est courte mais la vie est bonne. Vu oyo na yo nanga na mutu apesa kombo ya vie to comprendre ngote pe to yebi ngote réseaux sociaux mutu asala ngo to yebi mais mayele wana so pas zwa ko ba che robot na mutu to yebi te Peniel ta bouche là il faut bien les fermer quand tu parles il faut contrôler tes langages quand tu es en colère so vous allez avoir un problème à Ménégipte lukaka ba traitement makasi parce que au gâche tard vie na yo jusqu'à la gare histoire au change en côté yo mo rodem to sali pour perdre ngo na basi o bolanda histoire à Peniel Gisèle Impela ye photo code saka nikimenga baze belé mulongo molai singa matembele ndezana bazala sofi na bon bébé bazonga ka bakoma kokolu ka mibali na Braza bakoma ka jeune homme à Braza jeune député à Braza bino nzela Braza wana bokangela ba femme judiciaire et beba na réseaux sociaux biso baso to tikali en cachette to sala makambo wana ndeko mwasi ndeko mobile
koyokisa moninga motema pasi alela na kombo na yo. Bébé, tu détruis ta vie fois 10 000 fois. Ouais. So monique batumi balo batamboli nzela moko bayokante basalani bakabwanaka au calme. Bon pesa na ta distance mais koya ko nuire moninga réseaux sociaux te. Botonga te ba chuchotement mais réseaux sociaux boyaka te. Ba archive etika laka. Penye yoyaka oh montrane mai ki kalamba ya partout. Na bosani moi tu bon. Bidele bimaka montre bima na de momi. Oh batu bayaka casting na majab c'est Mike. C'est Mike atoboli bango. Bon. C'était Penyel et Zawadi. Tala Penyel biso to na archive. Soto bito bando sanzango héros. Bébé, avec le pardon là que tu m'avais demandé, pourquoi erreur Gaïa? Il faut que Mike qui pardonne après, il fait pas nous qui dans les réseaux sociaux. Et il y a lobby abandara ma mutu na réseaux sociaux, alors il faut abandonner les réseaux sociaux. Regarde cette fille qui a gâché sa vie. Ouais. Tika pasteur Mike. Au kimia au père. Pour Mike qui fait dans un asangi momi moi bientôt pour la moi soit comme nae. Femme discrète. Arobim c'est une actualité. Et obim c'est une ndeni. Attends, balai soupe de balai. Oh, yani na toile parce que les hommes dédiés, Satan a Luka bango chaque moment pour il cherche. Ouais. Comprendre. Penya la zanga ki bonzambe. Achaki Bible mpanzi ache maloba denile siliboso. Tala lelo denile sina na obwa ke ba jeton. Moi si afan ndakumoko. Asalela na vidéo ya mobile. A gérer sagement. Mutamaye le soit talent a gérer aya ma droit de réponse à denile. Comment mon bal me pour la faute d'éteint. Vous comprenez? Oh là tu bon mais nda. Tout travail basi. Au pas la faute d'éteint na clip. Acha ngoti na kingo. Voilà, un pasteur de Dieu. Peigné le sous-genre Mike. Montre wana ti le l'autre na photo montre wana. Montre wana c'est Mike Kalamba il est montre là. Après ya ba gano ngayo na ye na zongi lisusu. Mike olimbiso tende konanga bosana. Ata mamba bolingwa batu bakotaka te biso communauté congolaise. To konti maramba bolingwa na po yo obebisa réputation Mike. Penyel de trompe-toi. Au monde nickel ou ki mobile na Braza. Kende Braza mbango kenda ko pesa ba donc. Oh niki mobile na super ya Braza. Oh nga za poto. Ala Braza vilwa. Ye na poto de abebisa ka judiciaire. Akata motema. Avimba ndamda. Bon. Tika moninga si mobile kitoko. Ba bien comme na lazy. Aposeli ma mbuto ela air to aigle ba problème. Ya aigle na minute yo. Abetaka melo mobile bakaka. Nana ketchup ba fana Niki abima. Abia ya souté. Azida mobile ni apesi kimia. Totika ko. Toyebi be ko l'on peine la zongi ndeni. O peine la zongi présent muta mbrina zo esika ko pe matin. Yé da zo esika ko pe ma moninga binisi mobile ni kitoko. Gisèle Mpela, au monde peigna la bimisa wa diet. Gisèle Roya. Ba déclarer de Niki Menga. Mili ma réseau social et déclarer Niki. Tu es tellement soumis ouais, il faut venir sur la toile Akoya. Niki conseille nga na pesa place au fandi fanda na papa. Kolana no envoûtement hier à internet. Tala Akoya kito. Yo ebi au monde bana na baba ndoki. Au monde ba bimi peigna la e, ça va dia Niki Oya. Gisèle Mpela obima kala mingte. Kala mingte bo mone lia na Oya. Ah, la sirène des eaux. Bandoki. Non, on va calculer. Bandoki. Moment na bango après une année des informations. On calcule on va septembre octobre. La sirène des eaux Bandoki, Penyel, Gisèle Mpela. Zawadi, sorcier agara binana boy ka machine. Loba lingala tolinko côté. Ndechiyo, il faut ta femme soumise Zawadi, o lukata Moïse Mbiye avant de son mutu na se, mais oya kinde po baby ça. Il est mené zalane, yo moni vieux aigle, vieux Moïse. Acha bango à la pompon. Dans le calme. Aigle de la musique chrétienne. Acha bango ya la pompon. Aba bino, ba sirène des eaux, bana deniles. Ya là-bas. Bandoki. Parce que va déclarer Moïse Mbiye na ndenge tout ba combattre musique chrétien ba pasteur chrétien bango anakana bango. Donc bango ba pesa bango sous confiance à terre moké. Sans la camarade à Penyel éviter. Tanda bébé sa réputation de Bora Lukalu. Ouais. Vous comprenez. À ça bon on a évité des sirènes des eaux.
Mike Kalamba ya kolimbisa kayote quand non ya kana montre na réseaux sociaux que montre wana Mike Kalamba yi montre wana Mike asala ki partout bon oui Mike so azomisi biloko ana nyos olimbisete. Voilà Cynthia Bofonge siko to loba par rapport il y a le prophète Moussel Nzambe, le pasteur en question. Alors Mike Kalamba a ça une décision mon que prise en charge. Mais c'est quoi l'embisi? Pardon, c'est une puissance qui libère. Mais ne pardonne pas la personne qui t'a choqué jusqu'au bout. Sinon, tu es obède, ça va papa, non, tata Nzambe libaku. Tant que l'occasion ça retour à l'expéditeur, ma papa, non, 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 mon que yosumuki, moi, non, bébé, si mi beku. Ou bien éloigne-toi de lui. De lui. Vous comprenez? Ouais. C'est parce que ma bé au peigné la salle Mike. L'osso bala limbe tout mon corps. Tala, au moment où toi salio ma bé. So vando to ce qui n'est si quoi tant on vando raisonner pe otali amitié nande bazala ki mos tambali Mike a comment qui fidèle Mike a dit pendant 3 ans ba comment ko kabola téléphone mo na peñel mobali moko tata balio ata honoré yo comme tina point mais pendant 3 ans. Est-ce que Cynthia Bofonge maïpe et n'ingana pas mbati parce que ti penia la comment il na courage ya audacité ya roya ti na cérémonie to na assemblée on a place concert ezalaki ya Mike Kalamba et après conseil to mona que non ba déter makambo mobima et quand la paix tantôt na ninga kuzu te da bazalaki na ninga samba na ninga kuzu bazalaki pourquoi au moni muto ya rosenga pardon na réseaux sociaux c'est que na bandela tout na kata leki cc parce que ba Mike ba baza basali na Nzambe ouais musali na Nzambe morote babara. Pardon, ils ont exposé, c'est pas un pardon. Vous, Moussel Nanzamba Lingate, vous pardon. Non, il y a le biais à Bandara, na réseaux sociaux. Alors, il faut aller mascara. Quand tu as Manzambe na kati, tant on met sur les réseaux sociaux, on met en kati na diable, kati na Satan. Réseaux sociaux, c'est un réseau satanique. Vous comprenez? Si un vrai pardon, bayaka au calme, tu demandes limbisa. Ndo bani na ba famille wana, oui na papa Bokilo, ba maman. Oui. Oyo aussi on a réseaux sociaux pour. Si réellement Mike a passé accord à Tabakuta parce que comme ça Nzambe alinga babo maman to tenga to sutuka ka to mona peñel ali moi tu me comme sutuka bazonga na déjà boko mi ko luka po azaki moi si mo fa vanda sko kimia ndeti moi ça ya José Nzita wa utaki okufa ouais tango asenga baze belé David moi c'est José Nzita comme nene c'est sérieux ce qui Matou Samuel. Matou Samuel. Ezandenge na bango bazé. Oh mais Matou Samuel a fait moi si moi ta fait basé belé. Kasi basi on bayaka na vine na toile. Hein? On bayaka na vine nde ba Mike paye. Mais moi est-ce que Matou Samuel a fait da combien de basi? 4. Oui. Na tous les 4 on a bango tout non ba yak ba ela na toile ce qui moi c'est akufi parce que tant ba maladie. Oh wana oya uti okufa. Ayaka na toile te pour moi c'est akufi. Ayaka na toile pour kange na moi. Suka na ba le question mako. Donc ils ont un basse basel na Nzamba Congo. Yango na félicitera pasteur Francis Tatou. Aboyane école Congo aboyane mabila bakoko. Ouais. Habillez-vous un blanc qui va me chuchoter dans leur pays en français avec des français. Ouais. Et qu'on les canaux TV5 n'a placé les canaux réseaux sociaux va une miniature. Oui bien formation à TV5 et les cas vite fait. Vite fait 3 secondes. Pasteur Francis Tatou, il est séparé avec sa femme et voilà, machin to continue maman la météo. La météo. Vous comprenez? Tu es le gars landé la boîte. Trop tard. Partout on a payé au côté internet. Vous comprenez? Ouais. Maman on va continuer la météo. Météo en États-Unis, il y a la pluie, en Afrique, il y a le soleil, tu chuté déjà. Aïe. Voilà les solos et les solos et les makasi par rapport. Cynthia Bofonge, un mot de la fin, un conseil en général, les solos tout au solo. Côté pasteur Mike Kalamba. Oh non, lobaka na pasteur Mike dena lobaki on a répété ngo kolimbisa kana loyengete. Na mutu mususu olimbisi boye njoke zaki na ngompuku. Azongeli biloko po penyel soko zonga pena Mike era pas détruire yesu tina suka. Vous comprenez? C'est un serpent. Vous comprenez? On a basi na loba boye. Moi si azala pressé koleka muselekete. Moi si kozala pressé koleka muselekete. Mutakwichi abunga nzela ndaku te wana il faut comportement basi tozana mutakwichi atalangwe ndenge nini a sauter terrasse ata zongi boya l'essentiel a sauter
l'essentiel comme apeka libosa ndaku na c'est-à-dire makamba ndaku esukaka na ndaku to mema na réseaux sociaux te tozala biloba lobeleka te Peniel a perdu son mari Gisèle Pela abungisa Fachi béton ikola biloba loba malgré y a les enfants yekutu basundolele na bana pour Fachi ebilwa ya Europe esa e nando pesa na mbonga bana te parce que na poto ba pesa ka mbongo ya bana voilà comment il a gâché sa vie. Basi tous en a maîtrise. Et à la fin, ce que je peux dire, salon au moment où on a publicité nango. Bazo luka ba coiffeur, na ba coiffeuse. Salon où est tellement kitoko. To sengi na bino, bato bolanda ki publicité. Diembela mamke na publicité, yaka aba na posa ya ba travailleur. Bato bakata kasuki kitoko ba coiffeur to lancer message boyo tika ba CV na bino et ça là important bazo réculteur et puis on a cassé la place toza na salon de beleza acte mon amour na kati wana eza na agence de transfert d'argent na kati wana eza na agence de express so za posa batinde lombongo na pays étranger yaka a ouais kana pourcentage na lobi na express ouais mbongo na express faut expliquer en détail. Voilà. Express c'est ça que tout ça pour ça va tindre le biloko zo uta musika. Et ya na ba pays totangela bino Turquie, Angola, Belgique, Paris, États-Unis, Kinshasa, Luanda. Ndeko nanga et comme bien. Bato ba na posa batinda biloko à côté kana Turquie. Otindi on a posa récupérer awa. Ya tozaka ana Kasenda, non loin de chez vous. Na Rua de Pene ya tout du Royal au Bungate, non loin. Comprenez, contactez son numéro et ça wana. Boza del cité. Donc voilà, na ba innovation qui toko boye, to sepeli makas na bato ba Holanda biso. Ba dédicace na yo pour ba dédicace na nga mingi précisément na soba de soba. Merci beaucoup. Le padrino de sénateur Paolo Soba de soba balobi grand prêtre, balobi au mona tonton moya bogar, ya soin ya propre. Aloba na C. Voilà. Balobi son excellence, ba bon moment, ba bon temps. Voilà, soba do soba o ba petit na yo, to le la matériel. Matière ezate. Matériel ezate, matière ezali mais matériel ezate. Pepe le soba do soba message et comme le patron. To préciser ba trépied, ba iPhone pour nous recevoir ba image à bien banda. Et des biso soba de soba. Voilà les padrins azalarana biso. Là c'est le colonel, le général. Mon major to kaukara pona yo. Moronzi na kauki soba de soba. Soba biso ko moni c'est ko moni sénateur Paolo Tudil. Voilà c'est ça. Là j'en profite encore à saluer Mavemba les jeunes lions. Mavemba grand prêtre. Et toi on a problème là ba chargeur, il y a caméra. Et ça biso bien. Vedi ngana ndenge na ngabena babi ya belle maya fula balobi grand prêtre belle maya za na mboka grand prêtre Sintia Bofonge. Bosco fula en direct de Paris, Simon Mvemba en direct de Paris balobi wana ba prêtre. Ngane na abwe na kana ba prêtre te mena mikolo na kana camarade na ngamo na olinga mingi. Atmo amour. Donc wana massa na ngamo perso. Babi est vraiment à Simba lo chocho, Sintia pas Simba lo chocho. Moi totongana. Exact. Donc voilà, passant. Voilà, merci beaucoup. Là, tu dis que tous ensemble, à la prochaine Torolobasu qui toko, to Baksasu Soumayema Zangi. Là, je vois, Balobi Grand Prêtre Igo et Malou de Vandam, Balobi Papa Soin, Papa Yoyo, le gouverneur Ricardo, Balobi de Bundes, Joli de Grâce de Bundes, Balobi Batubatsala, Ngana Zalaka qui toko boy, Wana Bankunga. Liya Kapena Batu Yaya.